bana kini bana poto serviteur na bino ye obolingaka na kombo ya Jino la soso pembe. Ola osiliki kamosika ngona mingi ba nouvelle nanga makambo nanga makambo ba ninga misusu ya ba artiste Congo Makambo TV. Congo Makambo TV. Si tu es biso makambo bien, ya ba musicien Congo Makambo. Si tu es biso information ba actualité kitoko tozona Congo Makambo TV. Bolanda. Ba actualité tout bolingaka, théâtre, musique, football. En tout cas Congo Makambo TV, vous mettez là Congo Makambo. La chérie Copertos, dessin et set. Osanga orgueil. Osanga na yo orgueil. Nyonso, ezana kati ya Congo Makambo. Elle est sur la vidéo ba bikwaka, ba ntongi, ba ntelele. Congo Makambo. Congo Makambo TV et sur la réalité. Congo Makambo. Ba formation ba source. Basozo ba formation ba source. A toi Congo Makambo. Ninga lo beate. Chochocho. Boka na yo. Umela. Salut na bandeko nyonso bozolanda biso partout dans le monde entier et surtout na internet na chaîne na bino Congo Makambo TV et puis na Africa Telema TV na 207 tout à Bango TV à Classe Plasma et c'est bel et bien moi votre humble serviteur Jerry Kobetox 207 émission internet sur meki na tuti okoyi na ravin. Alors na mesana ko sepelisa bino na émission na nga masolo ya mikolo à chaque fois na ebisa bino bana mike bakota te po eza masolo ya mikolo. Merci beaucoup na Christian Dose artiste chef mokonzi na groupe Nouvelle Vague ya Mervia oya edenga na caméra et lelo Jerry Kobetox mwana musala na bino na auto publier na Facebook na kumi mwana musala master moka bina nga pourquoi na mibengi mwana musala to mibenga ka bana misala po bino nde bosala ka biso sabino moyen to yebana ezate moyen to zape ba encouragement ezate yango to mibenga ka bana misala na bino et lelo naza précisément na lemba na tournage ya président chef scénariste mayonnaise Alain Chituka leki ya batu ya JC Chituka grand ingénieur azo tourner film naye conflit des équipes Mazembe Lupopo Sanga Balende Vita Renaissance bokozwango nyonso na kati et lelo loko na na tournage biso toza ba panzi sango malgré boyi be émission mais na kangi to sa na émission pour aloba et surtout ba otai ko fêter anniversaire ya papa na biso sans souci maté ya oya tika biso depuis 8 ans déjà 8 ans le bezaki anniversaire na ye va célébrer kango et ba tout bazaki vraiment et l'on groupe sans souci Mobimba d'Afrique et lelo na yembeli bino il s'agit bel et bien de Olivia Oyo a continué na groupe sans souci a piqué a continué na camp ya opposant a zape opposante na kati wana a zape na mot à dire lelo na yembeli bino ye pour esa la bino plaisir mais avant to Christian Doza fongo la caméra to kende na ko landa moi extrait ya clip moko na zo pesa bino ya massa na Londres Trésor HD a sali bino nzembo kitoko mwana quartier azo pesa conseil na ba papa balingaka ba garçon oyo bazana mbongo te baba la bana na bango to kine to zo extrait ya clip on est bongo to zonga juste après Tongo etani moye ni pona moto nyonso mais pourquoi pas Trésor HD Trésor kitoko Cible Kanto après sur le pouvoir Yemba Léonce la Rose Codélie Songela Jonathan Makambo DJ Moussa Esplanade Yende mundo yengengisaka motema na ngai Yende limero yengengisaka kitoko nanga na miso ya bato Yozali réponse ya sambo na ngai paya
Rita Bola Carlibelo le Londonien Bokotomo kongai tous les jours na mino kona bino nayebi mabeli nasali binote olingi bobatanga nekulusu lokola Yesu Masiya kanga ye mawana motema ye botika ngai nabekana nga la vie botika ngai nabekana nga lule botika ngai nasafre la vie na ngai. Merci beaucoup Christian Dozinik na machine kuna. J'espère que image wana ya clip wana sepeli simino sali plaisir na bana Londres nyoso surtout en Allemagne. Massa nanga Rodrigue Dimonke motokenda Allemagne tongo et puis vient nanga Adricha motomètre beba zibeba ya fioti ngoma mobale bato ya madongo ma ya mama madongo ma et puis José de Londres Sida Bilele Ans Luzolo et lelo toza siko awana. Il s'agit bien et bien, il y a actrice, il y a cinéma pour n'apexer nous au théâtre, ça va Chris Demo, Pecops, Olivia, il y a moto à danger dans groupe sans souci et le loba yambi biso awa na terrasse moko et sali biso plaisir na bandeko Rishi Lushimba. On a bandeko bayambi bazana bolingo bayambi Jerry Kobetox et puis Audrey Kadima les valables et Randy Ngununu oh bazana staff vraiment ah basimbi masolo soko yé ozala tranquille. Alors Christian Dozinik fongola ba mona quand même invité na nga onazana ye moi ça kitoko ya taille Pecops Boni. Ouais, ça va tranquille. On dit que ça va trop timide le bamingi té. Mais opposant ndenge nini vrai. Ils sont opposants comme ça la té, ils sont pas opposition, côté opposition au boulot donc voilà. Tout ba trop quand le boulot. Sans musala kimia. Sans musala kimia na kolinga bandeko no surtout ba Hollande biso partout dans le monde entier pour ngai pe na tiaka moi mon repona les kana ba chaîne ebele Congo Makambo, Africa Telema, Congo Vérité Polele et puis tina mwanda bazolanda nga de la part ya Eric Ladika wana ce qu'on a ba télévision na biso local. Oko bete la bana potonio soto bana Luanda bana Kinshasa parcours na yo avoya groupe sans souci. Et puis nani appelle ça Guya cinéma. Parcours là on l'a trotté parcours fait nga uteina na kinaina place na sala qui connaissance à Pierrot Ndomba c'est que je salue bisous donc Pierrot et après n'est pas maman Milo na bandina amigo mais après Pierrot Zwingai a mis un groupe sans souci donc voilà. Donc yo tamboli no pena mingi te. Te na gindumba te. On dit que ça va problème na bato po bandi mabe nga na sensible na songi. Ozaka gindumba te mo banani ba bandumba. Na la gindumba ya musala te. Bon. Alors intégration dans un groupe sans souci. Tu dis que kuna ponga moko mopanzi sango à part makambo na ko taper na scène. Ezaka moi pas si muto esika. Intégration dans un groupe sans souci ezaki ndenge ni malgré boyebana na chef Pierrot. Est-ce que bolingwana l'accent magito ba calme moi ma calme chamaki. Place baza promise ngate n'est-ce pas et puis groupe sans souci to travaillera ba iba do talanga to travail esprit wengi c'est-à-dire soyez na boulot na attendez ni oyemba ba piso micro donc voilà là il a besoin de tenir sa batu bo poussa na vanda na yaki na m'imposer batike nga place na vandi donc voilà. J'espère que ça lui plaisir na famille Iba Mobimba Greta Iba Aminata Iba na Londres ça lui bino plaisir et puis maman nanga chérie Julia Paola moi ça mon konzi moi ça pembe apesi bambote bela to boxa nonga ato boyano ko tsanga wester s'il vous plaît nara clair et puis na ça na Zakaria internet na ba vérité nani sou mikola ko tsinga wester te na funda écrit chef Christian nani les sous ah oh vient na kini atala ne be mission na kini héritier vous qui na la crèche likolo mon vieux na peso bambote belé et puis vient na ngai JP Aloma 5 étoiles moi na mobali ya mbinga et car ndenge na oloba picho mwambila yiwa kwetu wa makanda mashi wa mumenu wana botika ngalo ba mwa chiluba mwa mkepo biso ba luba to lobili ngala suka okota ka chiluba donc wana za makila mino suba milaka msuba boka akotsanga wester rebelle trop atali lo tinda te donc on est ensemble quoi. Olivia Lobby ezaki anniversaire ya président papa Nabino oya tiki groupe lelo eza moi rare na musique ya président Koufi orchestre continue na théâtre pe président Koufa na yebi ba président belé ba Koufa ba tika pe groupe théâtre les Simbate leti voilà leti papa na biso lisala ngomba groupe ezaka na ngoteti lelo malgré ba kosa biso ezalaka so ezalaka ba ya oleka émission
mais bino bozo continuer toujours lobby ebisanga eleka kindengeni. Ouais, ça a été comme d'hab. Donc Simba qui se bien et puis de ce pays na présence il y a président nyonso, acteur nyonso et puis surtout presse. Bino botika bisoté donc voilà, ça a été. Madame tu les gars bien. Trop bien dans les bons. Soit les agité. Ko bato na songi pe ba benga ba bijiri moi ko so na mongo ezalaki. Bon so oui bato songi ba chef ça na ba on te pesa ba musala osala. Ya musala ba on batonga et puis voilà. Si on a un groupe sans souci, oyo bato belé bazo bisanga bazo saper mo ba remarque yo za mo pandisa ngo lobela ngo na émission. Trop de suspension pourquoi? Tata mo bali kwa mibe kwa rate ngapi na otozo ngote. Okaite. Ayo pa otozo. Na otozo ngo pena. Merdi a otozo, chef Guy a otozo. Ponga na songi na tonga kabino fort. A otozo. Siko ba suspension belé bongo pourquoi? Mais parce que faut tata mo na mibe ko. Faut tata mo na mibe ko et puis ba de faut ba que les groupes sans souci et un premier groupe. Il y a premier groupe, il y a société, il y a Liboso. Il faut comprendre que les groupes sans souci, en fait, il y a mais il y a encore un groupe tout est. Donc voilà. Et puis le groupe sans souci, c'est un groupe de dirigeants. Il y a un bon leader. Pour tout le monde, il y a un groupe, il y a un groupe, il y a un groupe. Ce groupe sans souci, quand il y a un livre, il y a un groupe, il y a un scola, il y a mise, il y a Doudou Soupe, il y a Pierron Dombasi, il y a Gingo, il y a Marie, il y a Viviane, il y a Flore. Il y a un Serge. Olobi? Yango bobengana Serge. Na yo bien te. Bobengana Serge na groupe sans souci. Pour comprendre qui va faire à Bambong. Olobi? Pour comprendre va faire à Bambong. Nani? Serge. Oh. Ouais, je disais, le groupe sans c'est un groupe de dirigeants. Mondo Okima, toi na yo. Bobengana qui Serge pourquoi? Est-ce que bingana yo lo ki Olivier Pecops? Mais ça peut aller sur le groupe, même toko beta ngope. Na beta li sur la film na ngai on a tourné ke ba la surprise. Au moins to lobela film na ngai te. To lobela le goût et les couleurs. Les lo ba 70 000 vies. To lobela ke ba la surprise dans la tournage. To lobela pe on tourner conflit. To lobela pe on tourner conflit, président Maï a personne sous confiance. To panza ntekete et le Eric Sonika mon Allemagne. Continue na yo mais to ko tchaka songi to ko zonga na continue na yo. Donc voilà, on peut s'en attendre et on peut s'en aller là. Serge Julien, je te salue. Bonsoir bien. Oh, viens en fait. Pour pas que monsieur Zara Mouta Longo, que ba son amoni on a eu aux suspension. Allons moi. Groupe sans souci. Na yebsa yo. Asa la groupe comme maman. Na yebna te. Na yamba chef Guy awanga nango. Yo pe na yambi owanga ni asa la groupe te pour ani bo sabu. Mais qui dit je ne sais pas n'a pas tort. Son na yebite na ndimara. Le bien on va filmer le bi oh betel bi solo on va filmer les passer comment. Donc voilà, bah film c'est dans les bons. Bah poto was déjà. Na pas ce titre. Na mona na ngate po bino internet boira bon, na boy na ngai. Film na ngasi na banda qui du sila na aussi ça. Ke ba na surprise. Film Olivier Pecops donc dans CP Sabino sous kan de CP Sabino wana. Donc on peut ça sous chance. Et puis voilà na film oh na bossa kombo. Oya ya mayo. Conflit des équipes. Conflit des équipes, bon mon est Olivier Pecops. To jouer ka ki to CP Sabino rande to mission dans CP Sabino. Donc voilà. Déjà tant que babonazo illustré, chef Christian zo illustré déjà ba image ya tournage nenge limbisa biso ne to zo ko les zola tabilamba. Et ça surprise. Ba la porte ba mona nenge zola tabilamba. Ozo chancer, moi ambiance wana et puis bazo mona tableau ya grande sœur na biso Teresa na ve na biso Yalumusu Armali Ngombe na président Mayo na kata scène. Film ane ça na compte groupe sans souci to na bord na yo moko kaka. Bon na ngai. Na internet to na ana kuna. Yo na solo olongwa. Wapi? Tala, ko sala ba GT. Le comme ça au sali ka film beti nombre de vie olongwa no groupe wana. Est-ce qu'on comprend que nga za Pecops? Mais vision na bon côté, bato ba sala bon ba yebi bablo balukaka. Moi 4 5 mibali na poto baluki bo basali bo. Non, yebi c'est la pardon to tonga. Do se ko yebi e belé boyo ko baksa ba client, na ba cliente. Na musala théâtre oh ka batoni sa CV na bango moi je suis pas comme nga na sa boulot kwani yo lo baka yo milongo la mais na mi pesa ngaiti na ngoteka ki Olivier Pecops bo est-ce nga na ye apprendre le mise misenga na yo lo bilangai na bilona vraiment vunta makambo oh mais makambo ngati bon film na oye ko luka ni o lobi wana te oye quand même ko bakisa mais ça musala nga moni ngai mère afuta chike c'est mafuta mbongo minerval ne la te quand même
alors bateke moi parce qu'elle est là déjà au cas moi dans mon théâtre mais les lots peut-être on a prouvé le contraire au monde quand même c'est bon na théâtre té pose moi 4 5 na ba côté kuna au sommi voiture catch na yo au foot la moi parler moi des chambres salon après c'est bon non na yo ça la vision est tellement énorme j'ai des ambitions. Bah oui, lobby peut-être productrice, mais Nadine d'appeler productrice parce que jusque là, on est commerçante. On a besoin de $2 000, on a 3 000. Mais quand on a internet, tu as un CD. Ah bon, on a CD, les bandes toujours quand tout ça là. Internet, ouais. Mais oui, que piraterie, il y a ma casse d'internet. Et là, vous savez que les lolettes, c'est là où tu as ça micolo. Et là, on traumatisme et le mousse. Nous prenons un mango et un modéro. Vous savez que na CD déjà c'est bimi. Les goûts et les couleurs peuvent pirater. Merci pour la bâtonnier sur vos pirates qui. En tout cas, vous savez que Olivier est balancé ma casse. Merci de vos pirates qui. Oh, peine à ça tour tala, vos pirater. Non, non, soit binoté pour na mona ya na ngawaze quoi. Aleka na émission alela makasabi. Tokoki ko za la pirater mais na niveau ya victoire té. Yo bino zo sala bino pasté. Zana epselo moro. Mon film liboso na ça na vie. Kala. J'avais même pas de l'expérience. Ezaki Kinshasa to Sodome. On t'a commis là modéro, je sais plus. Bah on t'a qu'elle a cédé dans ngamoro. Oh, mais c'est plus de $3 000. Bah on t'a qu'elle a 1 000 francs. Aïe non, mère son bat artiste. Au Leli. Entre temps bon, soit wana bon mais ça ni biso na reçoit monter mais suis trop. Et mais ça na comme normal. C'est comme ça même en amour hein. Balaxo mbandale lo biom non normal. Tout le monde a na quoi ya na moi si ya za bon. Sinon. Merci beaucoup, j'espère que tu vas continuer. Tika libanga ka nenge vena ngasa kla lobe bimaka na poche mais weza likolo likolo. Libanga vraiment Naomi qui soka na Tunisie. Apeso bambote bele merci pour na ba image à vite ninga kendaki ko beta na Tunisie on tindela nga sala bien. Moziki ba maman de cœur d'amour, maman Caroline Siangango na Hollande na pesi bino bambote et belé. Bosé belé vraiment mbinga la blonde, Nenette la force tranquille. On compte original na PCO à Mbote et Belé. Alors Olivia, tout le belé non est locopé, les loba fille à théâtre, ma fille à cinéma, maman Sokola ngai. Et bangal belé. Pourquoi qu'a vitesse à G? Olivia est lokwana ozomo na ngondengeni. Nga mon na vitesse santé. Bala ngba Sokola bon. Yo mon na vitesse. Basé belé. Bosé belé. Nga bien on te na mon na honte. Na mon na vitesse santé. Jusque là tu bunda bunda. Non, yo rappelle solo te que muninga moko boye ko pa ko la poudre na yete. Mais nga pa ko lelo amutu te. Kasi po yebi ke ezalaka. Te pose éducation. Na ko la bon. Nga na grande sœur non na. O banga kisi, ça ma médication, c'est ma médication ça va. Non, si je te salue depuis Paris. Bisous ma grande sœur chérie. Na ko la grande sœur na to lata na elambati. Ya ye no lata te. Moi na maman na nga. Je pas maman nga. En France, moi si abatu ya Johnny Kobongongo mon seme ki na yo na ya mabe. Eh, tolata na elamba te, donc na lata elamba mutu te, et puis na taille na ngia passi. Si elamba mutu. Merci beaucoup, na pesa o ya ngandeko. Moi na mobalo azobeta na Paris Saint-Germain. Elvin Ungenda, leki ya batu ya Bobo Ungenda. Alors ça la fierté malgré ya kene France. Ah vraiment. Léopard, il fallait Elvin Ungenda pas à la Léopard wana. Il ça la bien mais. Alors ça a toujours fierté à Congo, RDC. Et puis na Bossanité, Yves Magola ma panda na Kabu, on compte un millier de terrain. Mais la personne va monter belé. Merci. Ngalinga mutu na bois qui a solisinga. Yves Magola vraiment, na CP n'appelle nous na tongo et salinga bien. Alors Olive, Lelo, théâtre, cinéma Congo, bozan actualité oyezo dominé. Vie masumu alongwa po batu musu subaya. Lelo tozana candidat modéro totokani. Fiston ça s'est disqualifié balongoli pas comme si ba norme était président Bodo. Olivia parla au loba nini na makambuana. Tout à Kandé Kende parce que même si je disais quelque chose dans la présidente il y a groupe T malheureusement on a voté dans la PT. Donc voilà. Après ma voté t'es comme président tu vas voter. Mais que bah on va lancer groupe là pour la voter. Avant la pandémie on a zongi. Pour voter c'est qu'on voter candidat na ozo se planer pour yo nengo za no za na candidat na yo. Et affliction il y a Irel mamnabi. Bon du bon ndam na hôtel. Là moi pipi na moi. Moza quand même na candidat na. Yeb ça rentre na lito. Eric Sonika Gauthier. Oui, bon il a postulé. Allemagne. Il a postulé il y a modé président Bodo. C'est pas Ganatika. Il y a modé président Bodo. On vote na. Bon mi balé. Si vous disqualification il y a président ça ozolo banini par là.
Même si je disais quelque chose, je ne vais pas voter. Je ne suis pas présidente d'un groupe. Olivia amuta makambo. Alors Olivia, lelo cinéma na biso bazo juger ngo babi trop de mabanga, ningo zo tourner film oyo, conflit des équipes, trop de mabanga et puis groupe sans souci to ke na groupe sans souci, bolingi internet te pona nini. Nga tanga na kombo. Nana Takaza et Sepelisa Azali. Pasola One Azali. Nani lisusu? Oya ba shege oyo place shege ko tsara ba film. Ah ba limbisa ngane na bosani komba site wana vraiment new formule les producteurs et koya ezali. Mais groupe sans souci bolingi kaka TV ya Congo. Bolingi ko bima libanda te. Jerry, ngana ebike yo zo ba information na source. Ngana za ka actrice. Donc naza chef T, naza chef Kala. Naza chef T kene na administration et groupe sans souci. Luka pour de chasse, Luka secrétaire na biso, Tumbura ya zawana ba biso pourquoi. Donc voilà. Ngana obuna. C'est parce que moi que yo au sali film pour kene na internet. Mais groupe sans souci et sali film était pour kene na internet. Yo zo li kanisa bien, Robin ça fait ba ndeko na yo ba roya. Mais est-ce que groupe sans souci o eza kilo pour le groupe sans souci pas na Takaza, na na biso te ke bota et au sala ba nombre de vies. On dirait c'est comme si vous négligez. Il faut pas savoir un peu les canicite. Na obo yande lo batro moni balo ba mnolo ba mingi sumu karata msusu. Le problème na groupe. Na habité la groupe tie tam su libanda. Moni kilo groupe sans souci wana ba $600 pour ya bongo ya bo excusez nga. Bandego ba na ba chaîne na bongo ça. Non ce que va pesa ba 600. Mais ba 600 ba $1000 wana c'est trop. Toi na réalisateur à makasi et biso mboshi lo kinzonzi eh. Biso sala ba bebali yoto ba sala wana te. Toi réalisateur à makasi, toi na combien des acteurs? Est-ce qu'on peut payer ça $1000 par exemple? Pour nous nini? Si on ne peut pas payer ça $1000, maman. Toi qui es dans le débat ou bien. Na $1000, na ba pirater. Est-ce que le biloko ya groupe sans la télévision ils a copié et autres comme manazan au fait les bons. Je préfère encore ba pirater parce que tant que pirater c'est illégal. Qui n'a pas ça eloko nanga souffrance muto qui na sali boy. Na mbo moi muki. Non. Je ne sais pas. Na évité au papa poudre de chasse au canissa mais moi j'espère peut-être je pense qu'ils a peut-être pour la miette je sais pas na excusez-moi na miette pour na miette bopé ça wana ya moi passi au moins pour ça mon sala pena na passi na motema ba opé sombo mo boy otali obi ça peut boni na zora sikoyo na likanisi na yo ndenge ozo évoluer na musana biso théâtre oyo ya cinéma oyo lobi ma papa ko yata pekisongo otikango papa ebi. T'es chéri. Ayebi non mais beaucoup manda ko moko na beaucoup minda ko moko te. Eh to solo là. To solo t'es chéri. Yebo so na me yo so na ba famille oyebi. Ate. Bolingo ba comprendre ate, bolingo no ba tumi balé. Et angai na mbai nanga. Mais après famille. Biso mbesto yo kani d'accord c'est bon. Te au moni elo mona ko yebiso, au moni lelo so ba présenter ba bokilo fille à théâtre. Oyebi lo aliboso ba lobaka. Ba bokilo. Prends mes alliés hein. On t'a ça la théâtre. Faut théâtre théâtre musala. Ah. Mais na Congo za musala kwa musala no so tout na Congo ba mona ngo ndiye musala moko boyaka ko miteka tant musuna kota na famille malamu famille za barbare bolimbi ça peut-être on aurait bêti na kota na famille malamu famille ba préjugé te famille ba loba te acha kabilo bon pour nini oh ala ti bag pour nini oh ça non na kota na famille malamu bon voilà et bo so mba na artiste lo banikas so itam so artiste. Ah, c'est qu'un artiste, Bolimbisanga, pardon, Bolimbisanga. Tant que artiste, sans caméra, sans podium, sans nino, tant chef Christian, au moins il m'a ramené comme Yawa, Bakati Bisson, mon cousin, soit immobile as artiste. So qui tant. Relation en nini, et Zarana Bande, on a mis au théâtre Banabas. Bande Rognos, tout va bien, seulement qu'il y a un camarade. Dans ma camarade, mais trop problématique. D'abord il y a un problème. Dans ma camarade, mais un collègue, bande cognos, so goûter un nana ti de toliette hein. Ti de ngangue, batu tout ange, maman Thérèse, batu nyonso, mais c'est moi que je pas des amis. Mais ma collègue nanga baza bande ko donc voilà. To goûter na tournage de solo li. Mais oh, c'est nga yo so na makasi obunda makasi. Na makasi tin. Makosi ba betanga. Na buna une fois na bina ba 10 ans. Na buna donner musique me dans la classe. Si a betanga pe na bunda su teti. Alexandre yo mambo bundia yo. Voilà, tozo kene na shit na bisopo eloko malamu umela raté mais na kolinga na tuna lisusu a invité na yambi awawa. Obotama na famille artistique. Oui. Oui.
C'est la surprise. Parce que la caméra, il y a une famille artistique. Non, bani. Lobaka il y a po bango ba nocha tembe. Ngana yebisa bango ki abota na famille artistique, bango ba bité. Yebisa bango sikopo tembe sila. Famille na pesi bino mbote. Il est qui na bino yo. Banana papa. Té. Té. Maman, omoninga okotanga kombo na bango. C'est la surprise. Hein? Non, c'est dindo moni hein. Il y a Fabrice dindo yo comme moi. Moni hein. Merci Nabino. Merci hein. Aboyo loba maza famille dindo oyo ya vie na biso ayemba banzembo ba danger dido yongo atika biso et puis lelo tozana ba masa nga na auto ya mbeka la mingi te na émission ndindo moko azana pa ya vie na biso mukentonga azoyemba dindo. Je te salue mon frère, bisous, je t'aime beaucoup. Au moins on a été nignon. Aboke retro na émission nga alinga ko mingi. C'est mon frère. Voilà, merci. J'espère que vous avez une surprise. On a une salabino. Si vous avez un projet dans le monde du cinéma, pas dans le groupe sans souci. Dans le monde du cinéma, on a nini au bakisa. Dans le monde du cinéma, on a l'ingara. En fait, je joue déjà bien. Du moins, en fait, on a prospéré, tu vois. Et puis un jour réalisatrice. On a un chic. Na obande sous classe msusu na sawe ko la réalisation parce que belo comment on aura mutu nganja bika réalisateur ngana ozonga sous chic na ko la réalisation montage. Ah bon? Oui. Na za montage et puis papa la li yozo monter et simba que era na boulongo na monter ouais il faut na poto ah tiens osongisa voilà la poto ah simba est-ce que Christian Dos makamna ba na kosa na kinya ba loba situ biso ba loba muluma mulala mukaji ujoenza ngani mujimu ba olinga ngote mena poteza na ngote naturel na bité ça wapi papa na boulonga na monter na réaliser normal voilà et puis na habité na boye na bo rendre choqué bah c'est ça le problème ni le moi choqué bah au moins le boye bah ba mo ba walong bana za fier bisale la longa ta matama. Mais ngapi na sentir ko na fier makasi. Ya solo na abo. Maman abisa abo. Merci beaucoup. Allez, Christian Dos zoye moro zwangati. To ça les moro on répond nga par vrai ou faux. D'accord. Vrai ou faux. Ko ba ki sali lo ba mususu te. Dans la caméra. Olive azana fiancé il y a théâtre. Vrai ou faux? Il y a théâtre. Faux. Olive alingaka kisi il y a danger na théâtre. Kisi ni? Na une qui sont tété. Faux. Ka faux na faux. Aucune bonne réponse. Olive azolongwa groupe sans souci kala mingi. Faux moro ya munene. Et ça Léon ni quand même. Et bangi sauté qui vrai ou faux. C'est là palpite mais après je me suis ressaisie donc voilà. Oh mystique. Voilà, to comme na suka vraiment il malamu yumi la raté na peut s'inviter na ngai ba mona ye oyo akoka bwana bandeko o balandiye et puis ba film à part film autozo tourner lelo oyo ya président Mayo ba film nini sous ces ananzela po eya ba film est belé parce que na beta double bord mbalamo mais natanga kombo moko mon ngo mara bo mo mutu mo sali ka na caméra na ya na oya gérer que betok so ya olaxe bino to banda tournage donc voilà to ça double bord mbalamo donc voilà na lingi bino mingi bo be sans confiance bo CP là non décevoir binoté. Donc voilà, Olivier peut-être à Sika, actrice Nzamba katika niko na sachet mais m'emborser la binouze ya kala mambi kuba mamba normal donc voilà quoi. Je suis là prête à incarner rôle nyos. Oezanga buzoba, tout ça là rien que pour vous servir vous, nos très chers fans. Donc voilà quoi. N'a pas beauté hein? Oui. Il y a Papi Kinzi. Babi de dedans ngai vieux master pe oncle ngai Papi Kinzi depuis Londres obi Nicolas na comme moi mabe na répondre au té na habiter sur la scène donc voilà na kale kinao ko lembanga te nzoka lemba minu na été Eric Kousoni ka Gaultier depuis Allemagne
Mon ami de Beaumoana, je t'aime beaucoup. Fabrice Dindo, le dica le plus simple, grand frère propre, na Paris wana. Nancy Dindo, yo na mbena obaxinga mikolo na ebité. Sona suka puis na ebité nzela western na bossa ni mikolo yo. Nadège Lotendo TGV dedans et baba anniversaire le 15 juillet awa. Total ara mambonde eleka, yeza na Paris. Et mes ennemis dans mobile Stella, comment ça Stella Canta. Babi 15 ans de mariage, la trophée Lotendo, je vous aime beaucoup. Donc maman Midon Soulou qui a Marie-Claire, je t'aime beaucoup, tu es tout pour moi maman. Au groupe Sans Souci Mobimba, président pour des chasses, Pierron Dombassi, je vous aime beaucoup. Credo Mukanda mon ami, des dames de passe. So ba yimba zoyo, ba boyo pe sa numéro. Numéro on a combien? Mais ils ont tout Moi ma maman ba ko mi fier ba ta maboki. So mutu azotalo le msabe azana posa swana yo. Isa mama c'est que ba benganga. Obi? Ba benganga. Na téléphone te mikolo. Ba benganga yi. Même na te. Merci beaucoup. C'est pour cette pleine émission yo. Eza grâce à moi la mobali au Christian Dozinique oyo ba yambi biso awa na lemba vraiment comme barango zo kimanga comme barango zo terrasse na biso zo kimanga vraiment makasi mais ba frère ba yambinga Richi Lushimba Audrey Kadima les valables et puis Randi Ngununu o ba yambi biso awa vraiment na cadre oyo kitoko on vanda calme vraiment et ça là bien makasi cadre mo kitoko la dépanaise na sans état lidame et siko na raisonner siko non na lia ba galette mo mère na biso no sele biso ngo ba changuba donc mystique donc na kwe wana donc danger to komi ko citer déjà na yo to silisi na biso na ebite soko bosani libanga Genève qui a la balobina Paris wana DJ a solo a confirmé ba tutu bandimai Genève qui a la skito leader le tsunami balobiso ke za kayo ko za ba du tete madame nom top na boko obongo Jacques Amour na Paris ba bio silika ki meyo bimi na okaka et puis Blandin Wanza na Paris peka lisusu donc bambote na bino yango wana je vous aime beaucoup donc voilà na susu ki si pa wana. Voilà, merci, on est déjà à la fin. Merci beaucoup. Nabatunyo surtout Bolandi Biso. Moi na mobile na bino Jerry Kobetox DCC ta émission internet. Zachary internet abanga ranzalana liwa. Soko meki na tuti na leki. J'espère que émission sali bino plaisir. Na continuer toujours ko sali la bino musala. Chief Nangai, Christian Dozinique, Merquin, moni maramango. Groupe Nouvelle Vague mon na pesi bino bambote na pesi bino bambote puis on a benga na pesa mbote on a benga joueur mort mimika bongo na pesi bambote et belé vraiment bye bye on se retrouve dans l'émission Roya ceux qui kolo alingi biso to komonana bye bana king bana poto serviteur na bino ye obolinga na kombo ya jino ba soso pembe ola osiliki kamo sigangona mingi ba nouvelle nanga makambo nanga makambo ba ninga misusu ba artiste Congo Makambo TV Congo Makambo TV si tu es biso makambo bien ya ba musicien Congo Makambo si tu es biso ba information ba actualité kitoko tozona Congo Makambo TV bolanda actualité tout bolingaka théâtre musique football en tout cas Congo Makambo TV vous mettez là Congo Makambo la chérie Copertos DC7 osanga orgueil osanga na yo orgueil nyonso ezana kati ya Congo Makambo ele biso ba kitoko ba bipwaka ba ntongi ba nselele Congo Makambo TV et biso ba réalité Congo Makambo formation à source. Formation à source. À toi, comment ma campagne? Ninga, le béaté. Bon, canayo. Où met là?